Kombo ezali na nguya na se, ezali kombo na Yesu ebikisaka babeli, ebenganaka bademo, esekwisaka bawa. Kombo ezali na nguya na se, ezali kombo na Yesu ebikisaka babeli, ebenganaka bademo, esekwisaka bawa. Oui, shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Zambalola pambolayo, que Dieu vous bénisse. Zambalola pambolayo, soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis. Kombo ezali na nguya na se, ezali kombo na Yesu ebikisaka babeli, ebenganaka bademo, esekwisaka bawa. Bafinga batonga na kipate, baloba pona Yesu na kipate, nakobila kaka Yesu nanga, nalinga yebanda bo mwana nanga. Bafinga batonga na kipate, baloba pona Yesu na kipate, nakobila kaka Yesu nanga, nalinga yebanda bo mwana nanga. Oui, bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Moi, c'est votre humble serviteur, le prophète Samuel Foots depuis la Suisse. Zambalola pambolayo. Bien-aimés, dimanche à l'élo, Koebisande Komoko, que le mois de juillet est un mois de repos. Doso le bela bien-aimé, mois de juillet est un mois ya repos. Et naza convaincu na mukola lelo que Nzambe azokotisa vie ya mutu moko na repos. Nzambe azokotisa libota moko na repos. Bien aimé, et quand nous parlons du repos, et ça par rapport ya ba makambo emesana kolelisa vie na yo, oyo Nzambe azokabola yo na yango. Bien aimé, il y aura une séparation entre ta vie na ba makambo oyo emesana kolelisa vie na yo. Il y aura une séparation entre ta vie et tout ce qui a amené l'humiliation. Bien aimé, robe a soni o balatisa yo. Robe ya humiliation o balatisa yo. Na mois de juillet, Nzambe azokotisa yo na repos. Ma bro, c'est dégage. Bien aimé dans le Seigneur. Et tant on a le bel repos, parce que dans la vie à Moutou, il y a toujours un jour, il y a toujours un moment où Nzambe a tellement la miséricorde naye pour ayeba, pour accorder Moutou repos. Et dans la Bible, et ça n'a pas tout belé bien aimé. Batungi sama kipe mingi. Mais comment qui dans un moment moko, Nzambe aebe ko intervenir dans la situation na bango. Et ozomo na moi si le rôle à Anna. Parce que ce qui Nzambe pesi yo repos, yeba ke oro changer même ba intention de prière. Avantage ya repos na vie yango wana. Bien aimé, repos ezanini. Ezake o mesana kolelela Nzambe pona libala. O mesana kolelela Nzambe pona mwana. O mesana kolelela Nzambe pona voyage. O mesana kolelela Nzambe bien aimé pona mukanda. Et Nzambe na mois de juillet azokotisa vie na yo na repos. Et repos wana ezanini. Ezake Nzambe azopesa solution na situation wana. Azokotisa guérison na nzoto na yo. Oyo obeli depuis des années et des années. Nzambe lelo na mois de juillet oyo azo séparer nzoto na yo na maladie. Azo séparer vie na yo na cancer. Azo séparer vie na yo na tumeur. Azo séparer vie na yo na sida. Azo séparer vie na yo na maladie ya Tibère. Et tangu maladie etika nzoto na yo, bien-aimé, yo zo kota na repos, ozo koma na kimia, okoko respirer. Po eloko emesana kolelisa yo, ezala sous ensemble na yo te, ma bro si dégage. Na ensemble la Nzambe, loko a mosali na ye, et que repos ezala partage ya vie na yo. Repos
ezala partage ya libota na yo. Repos ezala partage ya foyer na yo na kombo ya Yesu Kristo. Bien, mais soki nzamba kotisi yo na repos, soki nzamba séparé yo na ba makambo emesana ko betiso libako, soki nzamba séparé yo na vie oyo emema soni na vie na yo, nalobi soki nzamba séparé yo na makambo esalaka na famille même baleki ba respecte yo te, et na ba situation musu na vie so raisonni ko la vie na yo même ba ndeko botami na bango ba respecte yo te, et na ba situation musu na vie, et na ba moment difficile mususu so ozo traverser yango même ba ndeko botami na bango pe ba ko manquer au respect, et na ba situation musu na vie, et na ba difficulté, na dimension pauvreté musu na vie, so que kangami yo na vie même na famille ozali batu ba respecter yo te, et soki nzambe a décidé kotiso na repos nyonso mesana ko leliso au monde ngo lisute o changer intention de prière yango ne lo sambo nanga nzamba salongolo avant mois de juillet o esila o changer ba intention de prière mabro si dégage mais nalobi nzamba sala yongolo avant mois de juillet o esila yo oyo ba ko changer ba intention de prière, c'est ça les repos. Obana ko sambela pona ozwa mwana, mais soki nzamba pesi mwana yo o changer intention de prière. Mais c'est ça ma prière. Nzamba kotiso na repos, nzamba kotisa libota yo na repos, makambo emesana kosala soni na bino, nzamba séparer bino na yango na kombo ya Yesu Kristo. Mabro si pla dégage. Mais quand j'étais en train de parler du repos, nazolo ba repos ezanini makambo ebele oyo bana ko exister te na vie na yo yango erokoma ko exister na repos na lobi makambo oyo bana ko exister te na vie na yo yango erokoma ko exister musala oyo ezaki ko exister te na vie na yo yango ekoma ko exister bien mais voyage oyo exister te na vie na yo yango ekoma ko exister visa oyo exister te na vie na yo yango ekoma ko exister. Bien mais soki nzamba lobi akotiso na repos, nzamba rosimbisa yo solution na problème oyo mesana komoni so pasi, nzamba rosimbiso solution na problème oyo mesana kolelisa yo, nzamba rokomisa yo victorieux, nzamba rokomisa yo victorieux. Soki nzamba loba kotiso na repos, nzamba ropesa yo elonga liboso bitumba famille ya papa na yo. Nalobi soki nzamba lobi apesa yo repos, nzamba rokomiso victorieux na bitumbeza na famille ya papa botio. Soki nzamba lobi akomisa yo victorieux, nzamba kotiso na repos, nzamba rokomiso victorieux na bitumbeza na famille ya mama botio. Bien mais c'est ça les repos. Repos eza nini? Eza ke nzamba décharger vie na yo. Parce que ba problème na vie et pesara makasi na vie ya mutu. Soki mutu a traversé ba moment difficile, ezalaka na fardeau moko, ezalaka na kilo ya ba pensée moko, ezalaka na kilo ya ba questionnement moko, ezalaka na kilo bien aimé ya ba makanisi ya pasi ezo tourner na mutu a mutu. Et soki nzamba sepeli na miséricorde na ye, ye akotisa yo na repos, nzamba ko décharger yo, nzamba ko séparer yo, na sambeli nzambe lokwa mosali na ye, nzamba séparer vie na yo, na makambo nyonso mema soni na vie na yo. Mabro si pla dégage. Rababababababa. Losa kamande brosa. Mais parce que mois de juillet, et si la vie na yo boete, nazo bisolo kwa mosali ya nzambe. Mois de juillet, et rolekela yo boete, ta vie ne restera pas indifférente. Na lipamboli nzambe, abongisa po na vie na yo. David asungi ngai, azoloba na livre Psaume, chapitre 139, David a lobby, avant même que je sois né, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés avant qu'on qu'Ede exista. David a zoloba, na Psaume 139 wana, avant même Yabotama, miswa nzambe yebakie, et na livre, nzambe siya koma, mikolo nyonso esengelaki, pour la vie à David, avant que mikolo wana eyeba kozala na bomoy. Oh, Rabba Sipla Mandelegash. Et la kisinini bien aimé, notre Dieu est un Dieu de la mise en place. Nzamba zanzambe ya mise en place. Et ça est la kisinini. Avant yo mon eloko na misu na yo, avant batu ba mona lipamboli na vie na yo, Nzambe
asalaka déjà une mise en place spirituelle. Et loko nyonso bato bakomona na miso, Nzambe déjà bongisa yango spirituellement. Et soki Nzambe si atie yango, et soki Nzambe si apesi yo, nde bato bakomona, nde yo pe okomona. Et la mise en place pour esalama, il faut ezala makambo Nzambe si abongisa na cahier de charge na ye. Oh rabasi plamandele gashi. Bien aimé, tangu tokotaka na ba année ya sika, okoti 2024, Nzambe akozela te 2024 koka po ye atia lipamboli na vie na yo. Nzambe déjà avant même okota 2024, il y a de bénédictions où ils ont déjà attaché na année ya sika yo zokota. Et ba bénédiction wana okomona yango moko sima mosusu kolandisama na vie na yo. Pourquoi naza convaincu que mois de juillet et si la leo boete pour Nzambe sora to tiko na bomoi po azana makambo yo il faut sala na vie na yo. Nzambe sora zo batela yo maladi oyo belaki ezana batu bakufa nango na famille, maladi oyo boma batu na famille mais yo bomi yote, accident oyo boma batu na vie mais yo bomi yote. Nzambe soka bateli yo azo tiko a bonne santé, azo renouveler souffle de vie. C'est parce que Nzambe azana makambo fasa na vie na yo. Et na année 2024 ma bro simple dégage. Mais yo ke lo no yebisa yo. Malgré nyonso zomona, malgré makambo ezolelisa yo, il faut tia na mutu na yo que na 2024 oyo ezana ba bénédiction, ezana ba makambo malamu on Nzamba bongisaki pour na vie na yo avant même yo kota 2024. Mais chaque année Dieu place des bénédictions qui seront attachées à nos vies avant même que to kota na année yango. Eza makambo no mona na vie na yo. Yo pesa na ba bénédiction on Nzamba bongisaki avant kota 2024. Il y a mois de janvier zali, il y a mois de février zali, il y a mois de mars zali, il y a mois d'avril zali, il y a mois de mai eza, il y a mois de juin pesa et il y a mois de juillet pe ezali. Siko soki depuis koti 2024 au monina no sini mon côté. Il y a lipamboli ya Nzambe. Il y a makambo malamu Nzamba bongisaki. Pour na 2024, yeba ke na mois de juillet oh rabasi mandegash. Lo saka baba baba. La double cible dégage. Mais j'étais en train de dire quoi? Na lobi soki depuis to koti 2024. Nani omoni loboko Nzambe te. Makambo na vino ezo marchete. Ozomona c'est comme si Nzamba omonote. Ozomona c'est comme si Nzamba yoka prière na ote. Yoka loro Nzamba tininga na ebisa yo. Na mois de juillet, les pamboli nyonso o ezalaki destiné pour na vie na yo. Depuis mois de janvier, Nzamba osangisango ezolata nzoto na vie na yo. Donc na mois de juillet, les pamboli à janvier, il y a février, il y a mars, il y a avril, il y a mai, il y a juin, sangisana ya juillet et rozala visible na vie na yo. Parce que yo faut kota na repos, yo faut changer ba intention de prière. Même itangu Nzambe ma si pla dégage. Na peso exemple moko. Na livre ya 1 Samuel, Bible etali sanga. Mwana mwasi na kombo ya Ana. Azaki na mwana te. Prière na ye, intention de prière na ye, ba requête de prière na ye. Ezalaki Nzamba pesa ye mwana. Etangu Nzambe ayoki mawa. Nzambe tangu a accordé Ana pesi ye mwana. Ana continue ko sambela susu na ba requête de prière à kalate. Tangu Nzamba pesi Samuel, Ana banako sambela sute ko senga mwana. Ana a changé intention de prière. Ana commis une adoratrice. Ana commis ko rendre Nzambe grâce. Mais soki Nzambe a sali na vie na yo. Soki Nzambe a intervenir na situation na yo. Yoba on changer intention de prière. Lipamboli Nzambe. Intervention divine Nzambe. Échanger sa mutu ba intention de prière. Nazomona yo ko sambela su pona mariage te. Pour Nzamba zo balisa yo. Nazomona yo ko sambela su pona finance te. Po nazomona mbongo na maboko na yo. Nazomona yo ko sambela su pona guérison te. Po nazomona santé divine kokota na nzoto na yo. Nazomona yo ko sambela su pona voyage te. Po nazomona déjà na pays de rêve na yo. Nazomona yo masima blodegash. Rababa supla mandele bosha. Robo sika de brose. Mais posa nanga na tongo lelo. Ezake yo tia na mutu na yo. Que mois de juillet. Et si le la yo boete. Mois de juillet. Et aussi le la yo boete. Il y aura une mise en place. Nazomona Nzambe.
kokangisa makambo na faveur na yo. Nazomona ba ange lola kotelema pona situation na yo. Nazomona ange Gabriel kotelema pona ko secourir yo. Bien-aimé, Dieu va te secourir. Dieu va te secourir. Dieu va te secourir. Ana sambelaka pona mwana. Ana lela mingi pona mwana. Et tant nzamba exaucer prière na ye. Tant nzamba pesi mwana. Ana koti na repos. Azo bunda su pona mwana te. Et akomi ko rendre nzambe grâce. Ana akomo bimisa ba parole ya louange. Bien, mais c'est ça ton histoire. Avant fin du mois de juillet, yo retombe la monnaie na nzambe. Avec des évidences. Ya makambo nzamba osale la yo. Bien aimé dans le Seigneur. Les chiffres 7 et les chiffres du repos. Les chiffres 7 et les chiffres ya repos. Otungi sami mingi. Oleli mingi. Malade nyokoli o mingi. Sonye lati vi na yo des années. Ozeli mukanda beaucoup des années. Ozeli visa pendant beaucoup des années. Ba mari de nous bazo nyokola yo. Stérilité lingi kotika vi na yo te. Oh raba si dégage. Bien aimé. Il y a un Dieu au ciel. Il y a un Dieu au ciel. Il y a un Dieu au ciel. Nazomona lipambo lia nzambe. Kokita likola vi na yo. Nazomona lipambo lia nzambe. Kokita likola famille na yo. Il y aura une mise en place. Même boutoa lelo. Poto la mukalendi. Ezana makambo ebele déjà journal lobby. Et ça la manavi na yo. Parce que le mois de juillet est un mois de repos. Oh raba sipla dégage. Mais oazo komelanga. Que le mois de juillet est mon mois de repos. Et mon mois de repos. Quand nous avons confessé que juillet est un mois de repos. C'est que tes repos, la paix qui dépasse toute intelligence humaine. Et ça l'a attaché na vie na yo. Na kombo ya Yesu Christ. Na kombo ya Yesu Christ. Rabba sipla mandele bossa. Losa kabababa. La Bible me dit, il y a un temps pour toutes choses. Il y a un temps pour plaire. Il y a aussi un temps bien aimé. Oh, faut se canaver. Il y a un temps où on va comme on est malade. Et après, un temps, faut avoir la santé malade. Et ça, un moment où on va à musala. Et ça, un moment où on faut yo sala. Et ça, un moment où on va à mbongo. Et ça, un moment où on faut qu'on kabambongo. Et ça, un moment où on va sunga on a vie. Na famille va sunga yo. Et ça, un moment où on faut sunga batu mususu. Bien aimé, il y a toujours un temps pour toutes choses. Rabasuka mandelegas. Les mois de juillet et les mois de repos. Les mois de juillet et les mois de repos. Nazoko insister si kawana. Pour nazo on a déjà nzambe ko séparer vie na yo. Na nyonso eza volonté na yete. Bien mais Dieu a sa volonté. Dieu a ses volontés. Les mondes des ténèbres aussi ont leur volonté. Les gens du monde des ténèbres essayent aussi d'imposer aux enfants de Dieu leur volonté. Bien aimé nzambe ana ba volonté na ye ya mama kambo ye nzamba lingi batami sala ya mabe bango pe bana ba volonté na bango mais sikoyo na mois de juillet oyo nzambe azako imposer volonté parfaite na ye dans tous les domaines de ta vie. La soka de blosa na lobi nzambe ako imposer volonté parfaite na ye dans tous les domaines de ta vie. Nzambe ako imposer volonté parfaite na ye na santé na yo, na santé bana na yo, na santé mobali na yo, na santé ya famille na yo. Nzambe ako imposer volonté parfaite na ye. Makambo ezolelisa yo eza ya volonté nzambe te. Nzambe atiko na bomo ite po yo lekisaka vie na yo na soni. Nzambe atiko na bomo ite po lekisa vie mobimba na célibat. Nzambe atiko na bomo ite po lekisa vie mobimba na stérilité. Nzamba otiko na bomo ite pour lekisa vie na mobimba na kozangelo kakolia. Nzamba otiko na bomo ite pour lekisa vie na mobimba dans les ténèbres. Ça c'est pas la volonté de Dieu. Na sambeli nzambe lokwa mosali na ye. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob Israël. Le Dieu des esprits des prophètes. Nzambe alongola na vie na yo nyonso eza ya volonté bato mukili. Liwa o ba imposer yo. Babongisi liwa ba ozelo kota na samba bele. Na déclarer le quoi mosali ya nzambe. Yo okufa te. Ata ba médecin ba yebisaki yo ke malade ozanango mutabika nango azate. Mengana oyebisa yo ba médecin ba kozala pe bato liboso ba ko témoigner et rekomamata na ba journaux ke za na mutu moko abika na maladi o bato batikala robika te. Parce que notre Dieu est celui qu'on appelle le Jéhovah Rapha, le guérisseur de toutes les maladies. Bien aimé nzambe arosale loko moko na vie na yo
et la première fois même ba membre de famille no ba mona yango nzambe osala eloko mona vie na yo même na ville ozali et la première fois ba mona dimension lipamboli ya bongo. Bien aimé, tu seras la première personne au batu bako expérimenter le boko nzambe dans une autre forme de dimension. Parce que notre Dieu est le Dieu multidimensionnel. Yango moni makambo ebele na vie na yo nzamba permettait te bata mukili ba peso solution. Parce que o muta mukili ko pesa yo ezalaka eta mulaite. O muta mukili ko pesa yo et remema solution nyonso na vie na yo te. Nzambe azayenda pesaka ba meilleure des choses. On nzamba pesaka yango nezalaka durable. On nzamba salaka yango wumelaka libela na libela. Yango moni na mois de juillet loko les mois ya repos nzamba condition na repos ako séparer yo na nyonso o ya lona te na vie na yo na lobi nzambe ako séparer vie na yo na nyonso o ya lona te na lobi nzambe ako séparer vie na yo na nyonso eza ya yete la sopla mandelegas Rabasu de brosa Ramandele bosa. Mene nzamba lola pambola yo. Nzamba lola salo bolamu. Mois de juillet esi le lobo était sans témoignage. Lobo kwa nzambe za likolo vina yo. Nzambe akotiso na repos. Nzamba séparé vina yo. Na makambo monde na ténèbres et imposa yo. Bien aimé. Ta onazolo ba makambo monde na ténèbres et imposa yo. Eza ozomona soki olali ba mari de nuit ba femme de nuit vie à pauvreté stabilité zate ozana problème à finance ato simimbongo eumela na maboko te ata fiançaye aumela rate ata projet mariage etiami ekenarati na suka te na lobi nzambe a séparé yo na nyonso monde à ténèbres et imposa na vie na yo na kombo ya Yesu Kristo yo keloka suka na oyebisa yo o raba sede. Bien aimé, ce qui nzamba sepeli akotisa mutu na repos et l'accinini et que mutu sikoyo akoma ko vivre selon l'abondance, selon la volonté parfaite de Dieu. Oba na romona rosimba on nzamba bongisa pona yo et salaka nini soki eza na batu oba rotelema na vie na yo balingi te yo mona on nzamba prometa yo osimba on nzamba bongisa pona vie na yo et rozala na bamisusu bakota na sama bele na oyebisa yo bato ebele na famille papa na yo bato ebele na famille mama na yo o batelema basangana po na vie na yo tikala osepela te po yo sepela na domaine na mariage te po yo sepela na domaine na finance te po yo sepela na domaine na maternité te o basangana batia maladi na nzoto na yo po oleksa vino mobimba sima ya bahopito na bapharmacie na oyebisa yo kisi ya komela ekoma lokola brosse à dents na vie na yo. Pour chaque jour, il faut utiliser yango. Na yebi solo kwa mosali ya nzambe. Moto ni moto. Oya telema na famille ya papa na yo. Na famille ya mama na yo. Ezala ba relation na libanda. Ezala quartier yo fandi. Ezala mapangu yo futela. Ezala ba mapangu oyo fanda. Ezala belle famille. To famille ya fiancé na yo. Moto ni moto. Oya telema na vie. Oya beta tolo. Alobi yo ko sepela na vite. Oya beta tolo. Alobi yo ko sima mbongo te. Yo bako bala yote yo ro kabona na ba mari de nuit na ebisolo wa mosali ya nzambe na mois de juillet oyo na famille bokolela ye na famille bokolela ye na famille bokolela ye akokota na sama bele po muto akotelemela nzambe azate muto aleki nzambe na makasi azate muto amukili ezala mutu moko te na sama oyo akotelema adefie nzambe po on nzambe alingi esala salama te na oyokela bato babundisaka vino omawa po bokotanga mikolo o rama sipla mandelegash lo saka baba na peso témoignage moko nazana mwana nanga moko nasungaki na prière bien aimé parmi bana nazana bango e na mwana moko mikolo yo nasungaki na prière abenginga ayebisi ngai prophète de Dieu badiagnostiqué nga il faut basala ngai opération mais na place faut ba opérer nga déjà na sibisa ba opération belé si ko so ba fongoli sous place wana mais eza pour vie na ekena robeba wana na moni seke na kota na sama belé na ebisi ser na lobi c'est pas un problème que ne rendez-vous à suka o ba bengesi yo mais to resambela nzambe moto ni moto bato basangana balingi balia yo bakotyo na sama belé na sima ya opération
ba opéra déjà 2 fois. Déjà ba opéra 3 fois. Si ko 4e fois, bazolinga ba kotio na samabele. Na yebisi ser na lobi, sambela nzambe. Na yebisi ser na lobi, luka sacrifice moko. Kende pa musali ya nzambe nyonso. Ozala convaincu. Mais sacrifice wana, ezala prophétique. Na sambeli pona ye, na buto alali. Molimo santo a convaincre ye. Asala sacrifice, ya chiffre 7. Asali sacrifice, ya chiffre 7. O eza chiffre ya repos. Bien aimé dans le Seigneur. Quand asali sacrifice wana, ezalaki avant to kota mois de juillet. Ne ya salaki sacrifice ya chiffre 7. Et to koti mois de juillet. Ba bengi na famille. Batu mibale. Ba kufi mukolo moko. Oh raba si dégage. Asali sacrifice ya chiffre 7. Et to koti mois de juillet. O eza 7e mois. Ba bengi na famille. Batu mibale. Ba kufi mukolo moko. Et na batu wana mibale. Eza na moko pena yebani. Mutu wa misala mabe. Bene me basakala na nzambe te. Il y a un temps pour toutes choses. Bato ebele na vie na yo. Bon, si ça 2024 te. Bato ebele na famille na yo. Bon, si ça mois de juillet te. Parce que ta nzambe koki. Oh, yo faut sepela na vie. Ta nzambe koki. Oh, faut bato ba sepela na vie na yo. Ta nzambe koki. Oh, faut nzamba tombola yo. Ta nzambe koki. Oh, faut bato ba mona libala na vie na yo. Ta nzambe koki. Oh, cancer faut tika yo. Ta nzambe koki. Oh, kiste faut limo na vie na yo. Ta nzambe koki. Oh, faut hernie etika yo. Ta nzambe koki. Oh, ba myom na ba fibrome faut limo na nzoto na yo. Ta nzambe koki. Oh, sida kindoki batia yo. Et disparaître na vie na yo. Na kombo ya Yesu Christo, qui est notre Seigneur et Sauveur. Amen. Tiens, merci. Moi, c'est votre humble serviteur, le prophète Samuel Futsi, depuis la Suisse. Bien-aimé, toza ona na ngolo nzambe. Pona kosunga na prière, pona kosunga na orientation. Ozana bandoto moko zolota. Ozo comprendre sens na ngote. Ozana bandoto moko mabe. Ezo zongela yo mbalebele. Bazolotelo bandoto mabe. Bien-aimé, contactez biso. Komela ngai bien-aimé. Na kozwa rendez-vous na yo. Toko solola na yo. Toko sambela nzambe. Nzamba ko salo bolamu. Amen. Ciao, merci.